Baboma batiela na bakar, donc nyonso oyo akoluka na kini na Congo. Yo oza le bien placé, voilà, voilà le mieux placé. Balela nga na foto ya liboso ya kotindela ndeko na nga poto ke cette dame vraiment nasali nini, naza naye, tu comprends, frère? Mais tu vas pas entrer dans la boîte et toke likolo a likolo en train de prendre un jus ensemble toujours. Wana mpe osala un jour mosusu. Bien mpe makasi. Poso olandi mpe kaka speech wana, ekotya mpe suka na mbre yango lo mbuta alobi. Tellement toka na coupure ya courant rt, so otie clim na palais, donc soit oluki libobi, soit oluki normal. Libobi na ndenge nini? Neti nde bacoupure eza trop mikolo, loba ravitailler yango na baventilo, otieli yango groupe wana, ogarde mwa fraîcheur. Moni baventilo ezalaka mwa carré boye, esalaka mwa clim wana, okosola. Esoki kaka otiki kaka ndenge wana, gabiole suka na coupable, osoka coupable, esolo elingaki kata zolo, ezala wa gilet coupable, gabiole wana, zizinio, zizinio de coupable. Daril, est-ce que nakosi? Yango wana. Kupaku de bielo, kupaku de bielo wana, palais moko boye ya studio ya Dimitri, fenêtre ya te, 12 heures, mais wanga naposaka ozwaka petite sere ya bato mokota na kati. Kupaku de bielo vena osentir zizinio mabengeki bichabucha. Leo bakoti te, bakoti te. Ana bwaka so bato ebele te, bapekisaka paka. Donc Clarisse Tanga Muyembi, motema Guylaine na Ntsebe, donc merci mpona ndenge ordinateur eza koya. Guylaine na Ntsebe, merci ndenge ordinateur eza koya, kamera eza koya, micro eza koya. Marizane Bolole mpe, Marizane Bolole, bolandaka bamaquillage oyo te, suka na vrai momi nayebisi bino. Donc na terme ya restaurant, baliaka ye na safu pembeni na kwanga, baforsaka nature awa esika totourne par la force. Bacordon. Namonaki pekapeka na car mo, nasepela ye nango fort. Kipekapeka kuma nefre car boye, base na 800. Yeah. Personne. Osala ngo ndenge babina bafrançais mal. Wasam wana otyango na boye te, otyango boye, po otyango na boye te. Naza temple mosusu awa. Yo nde nganga. Nganga eyo. Naza temple mosusu awa parce que naolanda maloba président, banganga basala ya tochange badimension, bamona grandeur ya leader aye na mambo mosusu. Ye meme etere bato nyonso to baza koya awa se bakokoka te, ntina moke moke. Wasame. On est là. Apesa mpe bato na bambote ati bato baa te. We mingi mingi kaka ya koloba eza te. Nathalie Capitao na kati ya Londres, mama na BG, bambote ebele, eh? Mama Lolita Sanke na kati ya Lwanda, nayebisaki otala bamambo yango lero omona bamambo esalamaka boye, eh? Kozapaka te na YouTube, il faut kotaka mpo bavie kotaka ebele. La voix du peuple. Eh, la voix du peuple, mais la voix du Dieu. Balobi mingi mingi la voix du peuple, mais la voix du Dieu. Oyebi émission taka mambo yango. Kilimanjaro Motobo, le producteur le plus céleste na kati ya Lwanda, eh? Mama Gloria Yale, tala wasami yo ya. Wasam, bongisa bongisa po towela ta. Yalomete yalometa ebaka ebambut etelebana lukolo babasilaki ebazakoloka nini, tala nayebisi yo noko na yo bisika azali, azali moto akosala bajete, aza na kanjania, nakozwa ye kaka. Tosala. Benda na l'époque. Wana ba meilleur savon na nga. Nalingaka bongo mpo natela lokwa basani. Moni nde basani etelaka. Yango wana na l'époque po. Et puis nalingaka liniuka pena omoni liniuka. Eh. Oyo pena oyo babukaka na nzete. Eh. Na yango moni madusu ya poso na nga eza minene minene. Doside ekokota facilement. Badanse mpe rene na mboko oyo. Abiripipiti. Potu potu. Nyara nyara. Sankele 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 buka loke. Na badanse oyo. Banga boketshu no eh, kino bandoko na kala abasundama. Ah, ondima te ondima te akoma combattant. Maria o Swede. Maria o Maria Swede. Maria yango te. Yango te. Maria o Ali tata tata balobaka tipo yele ebanda ibwa aye nde nga natikala koyeba te yango nga nayebaka maria o maria ma maria o maria swede maria swede. Bisa kotindaka bango muta auti abandaki koleka kwabi me koyoka yoki marija na osolola aluki alukaka astise moko asala awa mpo ayoka makambo marija na osala nini aosolola. Marija na tindeli ye ke non aoluka solo ebandeli ya bango mibale. Mpona nini yo asasinga na osolola mwana ngai yo ekosala nini oyoka kaka olingaka oyoka ofete nini? Donc na histoire nabeti yango histoire nyonso yo naye boza mwaku mwaku zela nata biso histoire. Ozali mama, oza femme veuve, oboti Serge na Natasha. Natasha mwana no réputation na quartier ebeba. Mpona nini? C'est une fille oyo atiaka bataye mwa atikaka tikaka tikaka lokola mwa chel déjà aza chel. Nga mwana no oyo naza artiste, comprendre, naza artiste ya nyonso, nasalaka bikeko, natiaka bapeinture, donc tout ce qui art nga nasala yango. Lox na nga moko. Mashine wana ebele. Nini wana? Bazosala buzo bafa baoki biso na biso baartiste ta. Eza lox ya kosala oyo bato mabe ya kino moko nayebi yango ozala nango ezali boye. Nakataki yango avant-hier. Nde baokanga. Tombola bato neyeyonakene nakoto nankene nimamboromoni manankirimekeno sabrunake sabrunake nakenanjo. Oyo esengi eza pwani bafanda na se mpena te, elamba otala na se ezali te. Elamba te, tochange mpe ka table ya mosusu. Yo mpe kaka question mpe natuni. Ici. Wana totyaki da tochange na biso. Po normalement eza awa botya elamba mo na se so baye bafanda na bango na se ebafandela oyo eloko ma VIP na place wana. O a pena na ya slepi cadrage. Na place wana so totyewe mabe. Au moins. Po kiti oyo mpe deya bamari jacques bafandelaka yo mo. Fo olongola yango kaka. Fo olongola yango nde sikoyo mpo kotya pene eloko wana na se baye bavai na se. Ok, merci maman. Très gentil. Nganga echange banganga bakoma na mbongo aa na lupangu na ye atie mwa bor moko baya kosala incantation na ye oyo eza style nigeria. Ana raison, banigeria. Temple ne eza kaka bongo mais ye na montere ne kaka makambo ye te tala wana radio tele boye moni imame makambo yango yango wana omisti nigeria mambo echangeage. Oyo ça va. Na style yango ya banigeria pena nde toyebisi baplan wana nde tyango parce que foma mabanga moko boye kaka nde efandi nango wana saba mabanga wana ta leka no. Ta mabanga yango wana tala nsima na kote totuna elobi wana. Mambre ma froid. Parce que c'est moto nga rebelle ali kodepense voix te ze ndenge nini ça ira petit nzoka moto malewa ya kosala. Moto malewa ali atondi, ali atondi. Obandeli no mpena kobima ntango omoni kaka Marie Jeanne aosola na telefone, ocomprendre ke akosola na telefone ya moto mosusu te, seke eza Natasha. Obandi sikoyo koyoka te eza kokenda Natasha sika na miki mama osola na sentiment. Ntango aremarke ke yo andoki kobima, bozongi kaka boyoka nini akosenga kuna bakatani bokamatani, comprendre yo kotalise nazala na problème, tika nazala ndenge wana. Masolo. Bade façon na résultat lobi 13 h mbote na baboni. Papa. Président. Ye kaka na biloko na ye, yaka lisusu, nga alobi te. Prions comme ça, on doit démarrer par ici. Prions. Nzambe papa na bolingo, Nzambe na nkembo, Nzambe na ngolu. Merci na bokutanisi biso na kati na esika. Seigneur, tika ete mosala nyonso tokosala awa ezala na sous contrôle na yo. Ebandeli na biso, Seigneur, zala na biso kwa Alpha, na katikati lokola Emmanuel et à la fin de nous comme Omega. Totiki nyonso tu na kati na oyo esika na maboko na yo. Seigneur, bandeko oyo nano bakomi na kati na oyo esika te, leka na kopourvoir à ce que bakoma kotravailler ensemble comme une seule personne. Nous avons ainsi prié. Amen. Bon service à tout le monde. Ici, ici, bébé, j'ai besoin de toi. Mais oui, tu tournes directement et suis te petit truc et puis tu viens là. Ah ouais, c'est important. Très important. Bon, lui et moi. Ah, et moi, donc, On commence déjà. Nous commençons déjà. La Voix du Peuple TV, ka ndenge mesana kosalela bino biloko ya kitoko, kane tomesana kopesa bino ya bien. Awa toza na cuisine, toza na cuisine, tozolamba elubu. Bokala mingi te bozozwa eloko ya kitoko, bozozwa bombe. Le nom du film eza bombe, bozozwa bombe. Bokocomprendre nini eza na kati po tobenga yango bombe. Donc nous sommes avec vous le cœur. Merci, faites-nous confiance, abonnez-vous massivement, nous sommes là pour vous. Monsieur, namoni oyo na matanga nazali na besoin tosolola, mais na ndenge tosambela na Nayebisa yo basali sali sali babone biso nyonso ya La Voix du Peuple. Nayebisa biso tokoto tokoto tokoto, l'air est grave. En tout cas tokoti cuisine, tokoti cuisine, tokoti cuisine, toyo olamba kala te bosepela. Boye nini ti napesela yango bayeba mpe boye na boye, oke boye ke boye, oke boye ke boye. Ouais. Ndako malgré toutilize oyo nyonso nabeta bango ata mopanzi boye. Te toza eloko azela bakoya. Et en même temps tozotaliseke nga mpena na la sérieux, comme je dis toujours dit, tolingani lelo tookende. Donc eya nango balove déjà bokosala à peu près bayinani bozotalise toza sérieux mpa na ye e mosala ne mpa osala okopekisa yango te, mais olingi asala mosala ne étant professionnel, aza na conscience ya makambo ozosala. Obeti na bino lisolo de tout sauf rien. Morale ya mwasi na yo, donc future madame, ton épouse. Je pense que eza bapremière tableau na biso. Eza bapremière tableau na bino, ebandeli na bino pene ya yo na ye bato, eza ebandeli na bino. Bongo sikoyo tendance nango ya moto alingi chroniqueuse comment la chroniqueuse n'est pas la chroniqueuse. Or la chroniqueuse, c'est l'ami ya petite sœur et chroniqueuse ntango akongo ozwa vie akoto ah mpe chroniqueuse. Bon, relation no fait alingaki kaka azongisa yango pour que atalisa bino vie akongo omele kuna pasi. Puisque un mot à dire mpona film ya sika babi La Voix du Peuple. Ah oui, ah oui, comme d'hab, toye lisusu équipe ya makasi, équipe ya La Voix du Peuple. Babi awa bafilm kaka ya kitoko. Bouti kolanda film oyo eleki, donc je pense que ozalaki déçu te comme d'habitude, parce que awa todécevaka bino kaka te, mosala elekaka makasi. Donc film mosusu ya sika yango eye, bozela, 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 bientôt là tozoya lisusu na bahistoire ya kitoko. Je pense que bozala kaka déçu te. Merci mingi na bafani na ngai nyonso bozolanda ngai ntina na La Voix du Peuple. Maman Marie Noël Bibondo, Zoé Miawama, Stéphanie Pembele, Papa de Papa Martin Bokoto, Cita Solidarité, Maman Tete Chipela, Ya Liamouri, Ya Eka Bandal, Maman Leki Matwa, donc bato nyonso na Cita Solidarité, ba gros bisous na bino, bo continuer kaka ko soutenir nga et osala nga vrai bien, vrai plaisir. En tout cas, bientôt là tozoya ba film ya kitoko ezoya, donc to décevoir bino te. Awa kisalu nde mosala nde, donc awa kolobaloba mingi te, mosala nde. Bisous. La para artiste. Bwaka bwaka bayi bazela. Eleki wana mpe apesi déjà mwa mbri na pompe te. Ah, ngai namoni voix le boss Adolphe Kitoko, le patron de café on a 6 coins 6 coins, c'est-à-dire naloba yango naloba yango R2 soko waka na Belgique, waka na Liège, na okota café on assiste. En tout cas mikunda tobima na okeye Londres, bambote ebele na boss. En tout cas merci beaucoup. Na comprenais ozalaki na Kini, na comprenais mpena ke ozalaki na Kini. Merci ebele na yo, le patron Adolphe Kitoko. En tout cas napesi bambote ebele na papa. Bebe avant nabosana, mama général, mama Odette Pinga, mama général bapinga lose balobi yo nde makambo mikolo, veut dire mama ya Cita Solidarité, mama Odette Pinga, mama général, je le redis, mama Odette Pinga, mama général. Donc yo nde makambo, nazongiseli Ernest maloba na ye. Maloba na nga azongiseli ngai. Donc losako mabimba, losako, losako. En tout cas napesi bambote ebele na mon papa, mon papouche Adi Londole Bokomandi, Adi Londole Bokomandi, bambote ebele na yo. Ma maman chérie Domitile Makenja, Domitile Makenja, bambote ebele na yo. En tout cas ndeka balobaka, derrière un grand homme, mwasi d'une grande, une forte femme azalaka wana. Ndenge couple oyo ezalaka ya mama Domitile Makenja na papa Adi Londole, bambote ebele na yo. Mushasha de moi, Chanel Samuzu, bambote ebele na yo. En tout cas kamba France ntina suka, ma juju chéri, ma juju chéri Falam Samuzu. En tout cas nde tosalaki, nde tosolaki, nde tosala, esala vraiment bien. Napesi mbote na Kilakila de Mputu Bilamba, c'est quoi Kilakila de Mputu Bilamba, c'est quoi. En tout cas toyesaya bino, bientôt bokozala gouverner na Kilakila de Mputu, parce que 33 ans de Lille, c'est trop. Macron a décidé apesa ville wana ya Lille, akamba yango de Mputu le ya bakilakila bilamba, c'est quoi mama Kila, bambote ebele na yo place ozwami. Napesi mbote ebele na ma privé Rosi Pambi, ma privé Rosi Pambi. En tout cas bambote ebele na yo. Na Londres mosenzi azalaka te. Napesi mbote ebele na masa na ngai ya kati de kati de kati de kati, mwana mare Christian Likenge, Likenge ya bachristian. En tout cas talaka, tala kaka, talaka na asiri ya tour oyo oli baremarque tunde olobaki na yokiyoki, baremarque tunde olobaki na yokiyoki. En tout cas tour okosepela, tokotia bafese te, tai base ekozala te. Esali Likenge, epesalanga mbote na mare, ekosala bien na bapetits tout na palais. Confinement déjà, toza confiné, mais toza na Nzambe, toza na Nzambe. Biso toza wana mpona kopesa, mpona kolongola bino bastress, en même temps koteya bino na lolenge na biso ya kosala bafilm. Napesi mbote na Agnès Mala, Californie eza ya yo. Agnès Mala, kamba Californie ntina lifobo. Agnès Mala, Agnès Mala, mwasi moko lokola basi nyonso te, mwasi moko lokola basi nyonso te. Agnès Mala, bambote ebele na yo. Napesi mbote ebele na bafans tout balingaka oyo ya bino Ernest Tumba na bino yeyo. En tout cas leki na bino, yaya na bino, ndeko na bino, frère na bino, nyonso nyonso nyonso, toyela bino fort. Toye awa na écriture ya Serge Luyeye, toye na écriture ya Serge Luyeye. Je crois eza film moko bien, botala, bozala desi te, bokosepela pena. Nabosani nani? Alexis ya Mamoto, l'homme de Bayibinga baplan, le vieux Alexis ya Mamoto, l'homme de Bayibinga baplan. En tout cas losako ebele mpaka place ozwami, losako ya losako ya losako ya losako ebele na Alexis ya Mamoto, l'homme de Bayibinga baplan. Nabosani nani? Bato nango bazokima na pompaka pompaka ere yango oyo, nayebi te na kati kuna boye nakomaka boso na joue, nabosani nanga mabanga, esprit ekomi kaka nakamula tableau, nakamula tableau, na joue na bula presque nde ata ameka. Toleka bolole abi nouveauté. Te. Eye. Oh, azalaka déjà nouveauté. Eh, nouveauté film, nouveauté théâtre eye ti. Nouveauté nini? Théâtre sika ya na La Voix du Peuple yango. Ah, Ye lisusu. Film ya sika. Ah, film ya sika ekoti na si mikolo bomonaka na La Voix du Peuple te. Voilà. Ah. Bomona nga te. Yo yo sikoyo. Nde ezalaka ngai yo. Donc na besoin namona ba message na bino mpo na nga nyonso, mwa ba j'aime mpo na Marie-Jeanne, mwa batokos, mwa bacommentaire, mpo biso okendaka na privé te mpo nayesa motu komela ngai na filme wana tia ba non, otia commentaire na ndenge ya bien oyo omoni kotia. Eza te kelaki bosenga tia bacommentaire mpo na nga ebele mpo basenga nga bongo te. Olingaka bongo te, vi na nga beda efumu e motema egeti zino, olingaka bongo te. Balobi restaurant eza kaka moko, restaurant bar VIP business class. Balobi bwende ekwei na Ngola, ye moko boss Francis Likando Maboko Bank asali makambo ya somo na Ngola. Bobenda na bana Palanka o jaenda partout, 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 Casquel bokoto nano, bokoto na business class ya ye moko boss Francis Likando Maboko Bank, mpo eyindi kuna, akei kitoko kuna. Oyo bakoloka ngai non, kuna ezalaka te, kuna mpenza sécurité assurée, makambo nyonso tokos, n'est-ce pas Laura Mavi? Mavi Laura, mama na Willi Koromana. Balobi ye moko Risquin de Calva, motema ya Mariam Ndombasi, balobi solola, basolola yo. Nalingi sikoyo nasala liste ya bato nangi nabwaka, nakabwa na bango, mpo natikala na baya Deyingo, mama na Madebo, natikala bayane Marie Mboyo, natikala kaka na bababa, donc Bernard Cavali. Bosolola mpo nga nakomi sikoyo so osololi te, nakomi sikoyo kotia liste, mpo nde tokóma décembre oyo, na janvier naobwaka bato mosusu na mai. Sikoyo examen ezobima, n'est-ce pas mama Beti Fabela? Examen ezobima, baoyo bazwi baozwa, oyo mpe bazwi te bavanda na boyi. Moto otuna nga o obwakanga nde obwakaka Fifi Bolili Minouche, obwakanga nde obwakaka mama Kati Pongo Pongo, ndenge obwakaka ya de, surtout ya de na Fifi Bolili, bomonisa bango mpasi. Donc solola bien po basolola mpe bien. Pardon, nabwaka bana na ibase te. Nabosani te, nabosani te ye moko Nadia Nzuzi, Beverly Nzuzi. Naobwaka na mibongisi, nasi na mibongisi dia naboyi na baka mabanga na bato nabalinga bongo te. Le 20 mbuta, le 20 mbuta likasu. Trésor Mbambi, mbuta likasu, le totuna ya mbuta likasu. Sera moto. Mbuta likasu yango nga mabanga nanga esina te, oye monene ya mbuta likasu. Trésor Mbambi na Dallas, babi Beverly Nzuzi ya Félicien Yoko, motema ya mama Nicole Bishisha wana, bato na Tanzambi na baniese nangabalobi oza ebele. Fumuru ya Salomo Sita Lobiluka original. Alain Songo, Alain Songo, bambote na yo, vie na ngai Zikomuti, Natasha Singi, mama Cornelia, mama Cornelia, motema ya papa Cornelia Dila, bambote na bino. Boza ebele, boza ebele. Bokampani kaza mo bokomona bato bakimi na bango na motu, me nalingaka bino. Bokulaka losako, bokulaka Amoros Lolingo, Amoros Lolingo, bambote ebele ebele ebele. Tosaka nde tolobaki, boza ebele. Ministre Dieng na Istombolo, ministre Dieng ya Fondation Malasa, mokonzi ya Asofaci na Kenya, ye wana ministre Dieng. Balobi frère Richard Bondo, mama José Kaus na Kenya, boza ebele. Oyo wapi mon général de fort Jene Jene, bambote na yo. Babi Edith Janet Matuba, boutique ezaka moko ya yo oyo eza kuna na Chine, mais solola, tindela mpe Marie-Jeanne baforme, sala lokola Yawe Mabanza, garçon noir, asala mpenza koli na Turquie ya bino oyo eke mpona Marie-Jeanne Bolole. Edith Janet Matuba, yo mpe sala bongo. Fifi Miel, babisous na yo. Chantal Manitou, bagros bisous. Nalingaka bino tu mingi, moye naloba mingi eyali te. Ah, ok, nabosana ya bato moko. En tout cas, mwana yolo moko ya 4 heures, mwana yolo ya 4 heures, sikoyo akóma na ye mwana États-Unis, akenda na États-Unis, atikela biso yolo na biso. En tout cas, napesi bambote ebele Ribi, napesi bambote ebele Ribi. En tout cas, otenir nga rigueur te, parce que omoni koma mboka nde pene ekimi, mais Ribi, oyebi, oyebi, oyebi Ribi, bambote ebele na yo. Bambote ebele na yo Ribi, mwana yolo ya 4 heures sikoyo akenda na États-Unis, azola na ye biso. En tout cas, napesi bambote ebele na patron, mon boss, le patron Vincent Chiluise, le patron on a bien un don de Dieu. Vincent Chiluise, le patron, on a bien un don de Dieu. Napesi bambote ebele na boss ntango abi boss na ye Vincent Chiluise, nga mpe namoni boss Okito, boss Okito. Bonga akei naya. Boss Okito panda. Nazoya, nazoya, bye. Eleka. Omari aye te, olakoma epai ya akoma epai oyebi mpe te. Omar aza te. Omar akoutiliser tata oyo, tata atikala oyeba Omar, mais Omar azwaki déjà bainformation tout pire. Moto akangamaka na Serge na secteur oyo eza Mbuta. Aokamata Mbuta, abengi ye lokola amona mo ya mike etenga na asiana banini me naa na posa paselanga babulomo epai ya artiste, nayebisi na ifo na contacte yo. Alors sur ce, lokola naza na ngambu na ye, na loge bino na flat moko x. Mutu atali couple, ye aye atrouve l'artiste ote mutu moko akota mpena akosa lojo, makambo eza sérieux sérieux mpo na boulot. Ok, pas de problème. Omar afuteli bango mibale flat. Mutu ya pamba, Omar koya, ye akutani na ye en privé, aye c'est bon, artiste aza deya na chambre o normal, makambo tout normal. Bon, yo kende peyeba biloko boye, ozonga, nga nasola na artiste, naozela yo kokende. Mbuta akei, Omar akoti, akutani na Serge, abandi otalisa Serge baréalité nyonso oyo ya moni na poto. Yo biloko ya kala ewumeli deja, bilamba oyo yo mpena bascène no nyonso ezalaka ya nature na ye, oyebi esalaka bien ya nature na ye, oyebi konomema no lisuku te. Nga nde natunaka question so osilikaka pe des fois. Yango mpe eloko alingaka aza gentil moko. Bosuwela biso déjà. Kaso na ye na leki ya boye, nayebi te. Alors bolingi peut-être des informations qui se passent ya réalité Omar eyakaka kokoma epa na bino, donc c'est comme si esukaka kaka e na makambo boyaki koperdre biso pasi po déjà bango babalana kuna ya poto. D'après bino, biso tozwi or c'est pas loka Marie Jeanne aya te, tosala ngo na nga moko mwana ya Marie Jeanne ezaloka bandako Touti koluka, tomoni ete tomona Yesu azokota. Nde bobandi kolobela makambo yango, naye na nani? Na Mbuta. Oza na Mbuta. Ok, naye na Mbuta esose Mbuta la ntango bandi koloba Mbuta, Mbuta ye na nga na place que azwa ta défense na nga ya komomona kutu wa bino boloba, mais oui, c'est vrai, c'est exact, bango bazolia, donc à se retourner aussi contre nous. Ayaka bango. Ye alingi lix te parce que bamemi siko na goria ete non na moku, nzoka kuna batoilette ezalaka kaka ya banzete, hotel mpe kuna batongaka na banzete. So grand hôtel na bango, pullman na bango etongama na banzete na mbeto ya kiti kwala. Baloge VDF kuna, VDF akangi motema parce que fala kende Toison d'Or, ndenge soki akende Toison d'Or, bayokaka kuna na Toison d'Or. Mabaya eleki. Ye mta kweto ndako te kwei. Nous, biso tozosala te. Tozotala bilan mpo vie balataka biloko kaka kilo kilo wana tobimela kuna, tobima. Chino kuna esala village. Tokobimela, tokobima. Te, bongai tosala yango na Marie Jeanne kuna. Te, yoka te, ngai alingi tosala ndeni. Touti neti na nzela, touti pa Marie, tokuti Marie Jeanne te. Ntango toya na nzela, tokutani na yo na Mbuta te, tokotisa biloko kutu te, tosilelaka na nzela. Te, ngai nalingi tobanda tosilela na bango kaka kuna nzela. Avant kobima libanda, so ya awa. Mpe ezali kosali komisa ntango. Etableau awa eteleka moko mosi bosali oyo. Etiaka tableau moko elingi nécessité présence sur Omar. Parce que faut naluka comment je dois dévier ça na famille. Vincent, tolalisi mosala nanga boye nini ko? Kuna to matin tokende mela boye. Oui, Vincent Chiluizi, la voix du peuple. Serge azobenga yo bando olobaki bapesa yo une heure. Bato nyonso batema bazozelaka bosala talo mwana bamangalunga. Yo tobandelaki awa olobaki osala talo. Terra Champagne, les champagnards. Terra Champagne, né et grandi dans la bourgeoisie. Et dans la bourgeoisie. Mitterrand Champagne. Eh, donc, euh, Clarisse Tanga Moyembe. Oni maman Kalunga, Clarisse Tanga Moyembe. Tera eh, libanga nanga bakoti ye. Anga ye. Tokabuli mbongo. Eh, atindaka. Na transféré nga na capture wana. Eh, c'est bon. Pour éviter un peu de gens, ils sont tout le temps curieux. Ah, tosukisi kaka na kabino ya kabino mpe bien salonga na kabino kasi ngai na yo malgré tobebana bebana me totambolaka kaka ye te yo siko plus besoin yaka nini oyo ngai nayeba te yo ti okotaka ngai nokotaka ngai plus mpo na natacha donc soki ngai naodeveloppe na petite sœur na ngai yo ba information wana nde na nsima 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 oyo aura de tableau na otali soki oyebi ke yo kobetaka mabe mpo na boye na os oyo na os oyo tozosala ya biso owuti na biso makambo na biso x songolo papa etant artiste na vie na ye oti cyber café obeta tozoya koya tozoya bamare bawuti deya koswana na mare na biso bakutani na biso ale babandi olobela makambo na bango todefi yango ndenge. C'est bon, hein? Nous on est prêts. Par où? C'est bon? Blaise Sissa mabele pete lola na lola. Mabele pete. Blaise Sissa mabele pete. Mabele pete. Lola na lola. Pete pete. Ekosakala te. Blaise Sissa. Tala ba concession ozotonga. Badara. Badara, ba hotel. Bozela bam. Blaise Sissa. Ok, c'est bon. C'est bon. Action. Ah, Kinshasa m'a manqué. Nani ba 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 Ah, ayola Kamituga, ngana mwana mwana Kamituga na mwenga. Baza soki eloko moko ya ekole ya agricole agricole wana siko blole ekota na mpasi mai emeama ekolo wana moi pakia opire vide port yo ndeni bayebisi nga osala accident sikoyo ekoya Namona ba nini? Koti na ba bandi. Bandi eza awa na awa place batongaki eza pota. Eza nini yango explique wana. Donc bayi na pambasa bayi pambasa pendant cette émission nimo baosala boya histoire vraie. Esali ke tovide mpe biso tosisa liboso na bapriska vai na se po marina bandosa deuxième émission. Ya tomatisi yango basilisi na 19 heures wana toki ba 20 heures. Esinga non tokita na se oyo edenga na manœuvre. Tokiti mpe brake nyonso. Na explique wana brake na ye mpe normal. Na brake nde yana ogide eti. Nde mwa liboso na ye wana. Esinga nakomi na ese te okomi na te pusana mokie olia kozonga obima mama mobimba. Parce que erreur kandi semble wani ata. Accéléré siko makasi donc. Du coup na se retrouver na sa moto. Amateli nga pena. Entre mire na c'est-à-dire ezalaki na ozozonga mire ezalaki na nsima boye. Eh, donc ça. Balabala oyeba banda nde ezalaka wana avenue ezalaki wana aterrasse oto oyo mur ya parcelle wana eza boye ice parce que ye grand na comprendre eyaki eloko mosusu eyaki eloko mosusu eza mabatela po soki ezalaki normalement eleki anga kota na mpongo bato tonga dima place ezalaki na mateli nga akoti bato soki bakima bando crie kozonga te kozonga te soso donc angasa mpenza matela yanga makambo sisi sisi ya oso azongaki ngapi na suka mpona ota nyonso kuna se telefone epanzani nga mabe ya bili awa okwelaki mpenza nakoya mpe nakoti mpe na sango donc ye donc awa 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 Napaolama mpe na boxer kutu na ndenge kati epasuki koto oyo ota pine eleki yo boye fini telefone mais koto eboyi nazwi problème te donc nzambe kaka koto nde awa nde lokolo boye mpena kobima nde na ntongo batali donc ngai mpasi moko derangeaki ezuma derangeaki vraiment accident asutaki yango te kaka eleki. Marina akumbaka ne déjà eza kaka erreur ezaka erreur ezaka erreur akumba déjà poso ezalaki mpena kende ti sotia mpena na mpo nga naotala nanu atikaka te naotala place yango omona oparke motuka boye so esi marina parke motuka place azwa temps mais nakokota na ndenge akwango accident ewumeli te so otali mpenza motuka etelemeli aparke bien donc nga siko entre terrasse po boye awa baza bassin oyo ayaki siko na suka mur na terrasse na suka ya ozalaki ya kotelema ye naote azonga boye aomake boye oza siko arrière est-ce que apusani c'est bon nakomi na kozonga kozonga eze te biso nango ndambo solaire kolia miaka malenge biso pakalia nde ya makasi solaire aniati nanga na liboso na bino bulu kutu oyo akiasa oya boye ndenge liboso boye solaire aye boye na se na se motuka basket po a na na se a basket elongo na sa motuka la donc na seconde boye olevimbi na se makila me ye grand akolo ya monene pene ya ndenge grave so otali accident wana nakoya mpona buka na bassin nakona buka na bassin yana ya liboso boye mpe nayaki so entre motuka na ye eko se retrouve par choc ya liboso na pusu donc pusu yaki na nsima na nga pusu yaki na nsima na nga na koti na se pardon. Non, pusu par rapport ndenge azolinga abima. Te non, ekomi donc ye anabima na balabala soki ayolanda ngai entre lupangu na terrasse. Ezalaki ya kotelema to ezalaki koya? Pusu ezalaki yango ya kotelema na espace ya omoi espace oyo eza boye oyo espace ya bato boye ba parcelle ezala tika yango espace ah terrasse kuna prince na soki oya sikoyo espace wana donc akuti mira te akuti na terrasse te mais. Ah, comédien boye mbongo kozwa wapi bandeko? Papa ekoki. Salon Mauna ya chrétien Mauna Mauna. Omoni programme ezalaka sikoyo ya programme ya YouTube, eh. YouTube na biso ekoma bato bango basujet baactualité, surtout que comme eza Marina moto asali erreur wana, faut rassurer bato que ya rien po donc bato bango bakointerprete makambo ndenge moko boye. Ngalaka te, alingi aboma yo. Aboma yo donc alors que Marina souligne yango, caméra eza déjà souligne yango. Eza sikoyo omoni nga na oya na mpasi na sens nini nalingaki ata mokie te marina bimisa ata 50 franc parce que tombaki kotinga mo mpe na galère pena na galère pena ya fo mais ti ya se soucier fai kutaki etika bana ntiki na ntongo alingi okende te fo tozala na ye babu nanga pena mpasi po eza erreur eza pena erreur erreur esalami asouhaitaki yango te mwa mwasi ya bato tia babengi mobali na heure wana signale tata wana hôpital boye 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 ntina ntongo soki esuka donc na esa ye. Nayoka mpasi, mais topesa ngo ata mwa temps, topesa ngo mwa temps, totala nyonso mpasi yango econtinue po douleur nayoka sikoyo, nayoka nanga douleur. Mais namoni oyo baradio boye wana, mbongo te, fama osama na mbongo na mambo ebele botenga mpe naza leste, yo pusi oza leste, mais c'est bien. Mais que au fur et à mesure nga na insiste, ye mpe continue osala epasi, moye continue osala epasi yango lokola mwana bato, mwana mwasi ya bato aya mpena pour rien, aya teke eloko moko boye sondeni na ngai na ye, tomoni nde ezali esala. Eza kaka motuka, oza piaka, okopesa nimero na telefone, bamosusu bakozala bato balingaka Ernest, bato balingaka Ernest baede yo esala. Na ndenge bien, na ndenge so ya ndeni te, bato balingaka ndeko na bango, leki na bino, ya na bino. En tout cas nanga tiombo te, so WhatsApp na mingi so mpena bozwanga te, mais lokwa sim eza na WhatsApp na telefone na petit frère, numéro na nga oyo nazalaka nango wana, bao bayebi ka numéro na nga wana, bao bayebi te: +243 89 35 88 173, +243 89 35 88 173. En tout cas oyo abenga mpona koyede esala mpe mpona omolokwa Marina, omolokwa bemie kuluzu ya bato na motu, on dirait so nini, ngambo mpena esalanga mpasi, esalanga mpasi, esalanga vraiment mpasi. Mais Nzambe kaka, Nzambe kaka, mpo soki te naye tomonela mambo ndenge ezala grave. Toute position wana ezalaka très dangereux. Soki ataki na ndenge ya nsima, soki na ndenge ya liboso mpe su brusque lokwa miracle, donc omoni, donc na clin d'œil surtout mpe mona se motuka, ah ndeni bato bacrio nanga motianga mwa stress, nata so bato yango susu boye, nga nyonso ebunda nabima, balisu bayo menace. Bamenace Marina. Menace bango, nayesango te, botika, toza na ye, eloko eza te, c'est ma soeur. Eka accident, moto. Neti kaka eloko eza te, toza na esiko mokilo mpe ya compliqué na minute, bato ngo bape ebele wana akuna yo longo wana, ozongi su na mpango Barcelone, na se wana ofanda mpona kotamboza bato bapanza libanda o te, hôpital, hôpital, okonaesebete nabi o te, po tolongwa awa, bafrère badekase motuka yo peut-être hôpital wana. Donc dieka nga so likambo boye se présente, natalaka ke Nzambe nde abatela biso ya mosu ya monene, ndeya sika oyo balakisi ya mosu oyo na ndenge nabateleli yo, nakoépargne na o wana oyo omona po ebongisisa yo mpe mwa mwa mike mike kandela, donc parce que Nzambe nde mobateli. Voilà, merci beaucoup. Tolingaka kaka mwa détail oyo parce que toyebi monde na YouTube ndenge ekoma kocréer bamakambo, ekoma mwa makasi. Donc Ernest asala accident comme toute autre personne et ekanama eteke ezala Marina, bato tu bango tu baza bana palais, donc eloko eza te, mais sauf kaka que nde oyebi kaka eta aza nango, soutien na bino, soutien na biso esala bien. Merci. Toza en plein tournage ya film ya sika, donc ndenge tosisi film oyo titre no "Pour ma fille", donc oyo tozotourne yango, je pense ti basamedi déjà bokozwa yango na chaîne, boretrouve Mama Kalunga, Paka Louis, Mbuta, Omari, Raïs, Ernest, Priska, Marina, Serge Uyeye, Karine Yamado, Natacha, Marie-Jeanne, donc il y aura beaucoup de gens oyo bokuta oyo bato bolingaka mingi. Donc préparons-nous ya kovivre, ya kolanda histoire ya bien. D'ailleurs kutu Ernest fait tobanda mpe tournage mercredi ya film ya sika ezoya, Mutunanga. Tala Mutunanga, bato basepela vraiment, mais ezali boye na bandeko oyo kutu na signale bango parce que bato bayida na programme, il faut kobenga bango, oyesa bango ke tomodifie, topusi yango boye parce que todépendre na baprogramme na bango. Tokotalaka topusi yango une semaine ou 2 semaines. Kotengaka moko te, tout neti lundi ya semaine. Mpona tala leki semaine oyo ya totala po traitement na Nzambe na pla grand chose ezalaki ena ozala résultat bakobima na radio kuna na pla kosa grand chose ezalaki. Esimba, esimbi déjà. Merci beaucoup Dari Dewantesa mpona baprise de vie. Donc prise de vie te, baprise de vie mpona koma so vie nde naza. Mpona basusu bayeba la régie apporte. Artiste na ye ya suka efa bimisoloke alingako nde c'est par là okotombokela. Ah, donc bétise omoni olingo osalisanga yango wana. Ok, en attendant bango baoclore awa aye, mon frère, naobriefe déjà. Je pense que Marina ofanda te. Te, ofanda te, même pas, même pas, d'accord. Mbuta atelemi akoti atelemi ata. Tolali wana. Eh, eh, Marina bongola teni tobandela deuxième épisode. Oye litoya na baforme nango. Ah ngai. Ah ngai 47 ans. Naleli. Oyo, oyo, yango na toso oyo. Oyo nde c'est bon. Ah, oyo nde c'est bon. Aboyi kopesa yango mwasi kiti epukana boye apangaka tosola te bakoyo moto oyebi odi fond là c'est bon non? Eh, fond c'est bon. Fond bien. C'est bien. Karo yango mwata na. Ouais. Boza na ye na bolingo kaka ndenge alaka mais mwasi Prisca ayebisi yo aoprépare interview moko lelo fo ayamba un grand monsieur de la place. Bon, nayebi te soki yo otya nani ce grand monsieur là. Préférence que pendant ou après l'émission, pendant l'émission type là oza te, mais après l'émission noko aozwa et puis biso ok, pas de problème. Otali seke oza na bacourse na makambo oyo olingi osala, mais tellement son insistance na ndenge olingelaka ye, okoen finir toujours par accepter ces caprices, hein, ces options. Oyaka nini option, hein? Injection. Injection. C'est bon. C'est bon? Ouais, c'est bon. Hein? Alex, d'accord. Hein? Tout et tout, na ye sikoyo naluka solution pour ma soeur. Comprendre? Kokoma na nga awa na banota biso non jeune sœur ana mikili, mais ces derniers temps situation ya libala ne ezosimba te. Yango wana à ce que atindaki nga naluka moto akoki koede yo, akosalela ye makambo pour que makambo awa esimba. Nde na ye epa na yo papa oyo ede sœur na ngai, osali bacondition banganga basalaka, oyebisi ngai bosimba eloko boye, ntango okóma na butu peut-être na minuit sala boye boye, et puis yebisa sœur no aloba boye boye kuna na poto makambo azoluka ekoma, mais or que ekosimba te. Voilà, toleka ngai naye kaka ngai kaka nayaka ngai naye temple, mais nana sœur na ngai na telefone oyebi ndenge yaka. Tempelo. Tempelo. Batako bapesa olengi eza na okala balokuta kama na setemo eza likolo te, setemo eza likolo namoni yango. Atielaki yo yango po babaki kotali. Masamaka champion, yo pene otikali ozongi mpe na jeu na banganga tu, na banganga tu azongi dia na jeu onganga moko boya mabe tobengani yo oya su te. Yo moko salisa ya yo moko, asali yo mosusu yanga olia te mpo yo olia ya ngai te. Ngai alia biloko ya moto ya malili, nalia biloko ya moto te. Même flamme esala ya yo moko. Wasambe ntango sho. Bakoyela na pati na ngai aliaka na ngai. Yela pati na ngai aliaka mpo soki olandi Marie Jeanne awa ntango wana olela ngai yango kaka. Bandaka nganga balia te. Na ndako ya nganga solo balia te, oyo eza nango na ndenge ya lokuta lia na. Akesuwa. Po baninga bandoki ya solo baya te. Kayete ntango wana ekoevoke omwa mpe pa eloko mo ebimi awa te. Tokimi. Babengaka nani? Yango asenga bango baya te. Babengaka ngai Serge Luyeye Bonzambe. Yango asala bango keno mpona ba. Ça c'est pour que tolakisaka bato ba biloko oyo nyonso c'est rien du tout, c'est inutile. Quand on a Dieu, quand on a Jésus-Christ, c'est lui le maître. C'est ça. On a tout. Ça, c'est simplement faire voir aux gens oyo bayaka na babisika oyo il y a rien de bon, rien d'intéressant. Madame, Mapio, hein, la vraie source, donc je suis le chemin, la vérité et la vie. Voilà. Ça c'est Dieu. Tole. Pakata pikata pia. Pikata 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 pia. Tokei papa. Barou, toleka. Toleka. Pakata pikata pia. Pikata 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 pia. Awa la première jeu ezali na ye nabeteli yo lisolo ya sere na nga en même temps naobenga sere eh, wasam yo fo vanda yo fo vanda tout wana mpona katage nabenga sere na nga na telefone oyeli mpona makambo ya bolingo yaka boye akanga mobali na ye ngai papa yango wana ozolo zala kimia wana makambo ya mike nasalaka yango aloba nde baintentation oyo ekosimba te madame mai yenanga mai au pire voilà osali ye ok kanakiti eh. mama solo tu etu etu asentir ke makambo asalaki awa dans 3 jours nazonga esimbi te avant nazonga na 3 jours awa sikoyo yaka momona ndenge ngai naosala nini minga nde nalembongo oyo atindaki mpo nasala nini nakomobeta ye magui omoni awa sikoyo to avance déjà to avance déjà mwa troisième tableau tableau toosala yani ndeko na ngai ozwa nimero ya ye moko bakoma okopele pene na nga akobenga sikoyo nganga awa ngai nazongaki déjà pour la deuxième fois nazongi nayebisi ye makambo oyo esimbi te asali makambo mosusu asali babikilakila yabi kende yebisa ye mbalo cette fois asala boye asala boye kuna esali ekosimba nata osala yango esimbi te yango soki asengaki asala nini azwa nimero ya ye moko nganga Siko awa baosolola nganga nganga ese ezala patient na osalelo makambo moko boye nde kaka toza na telefone esimba.